Bonjour, bonjour, bonjour à tout le monde. Je sais que la vidéo ici, vous l'avez beaucoup, beaucoup attendu. Alors, je suis là pour vous dans le mystère de la grossesse de Nicki Minaj. Barcelone, l'autorité morale du groupe Association Nicki Minaj. Alors, je dirais coucou à tous ceux qui me visionnent à cette heure-ci, à tous ceux qui prennent du temps et pour partager ma vidéo Nanga. Tous ceux qui prennent du temps et vous commentez, en tout cas, je vous suis très reconnaissant. Vous partagez. Abonnez-vous aussi à la chaîne ici, puisque c'est une chaîne où il n'y a que des analyses bio, soit organiques. Mystère à grossesse à Nicki Minaj Yangoyo. Boyebi bien que quand on parle de grossesse, c'était un kumba. C'est une charge. Toza na bato baza na ba charge financière famille. Mususu baza yawana pe mukumba. Eza na bo baza na ba charge ebele. E naza kokota sika na mystère ya grossesse ya cha ya nini ya Nicki Minaj. Bo pretenga attention. Grossesse o Nicki Minaj lobela kikutu. Ba oye baza ko lobela ngona ndenge ya bo moto. Eza zemi ya libumu. Opo ala kisaki libumu, eza eloko za, eza na nini, eza na signifikasyo si ma ya makamwana nyosu. Na loba yango si kalelo neko detaye makamwana. Shaki shoze oto salaka, eza laka na ba nini, eza, nyokona oto salaka, eza laka na ba, balo waka nini na frase, eza kapururia, iya toujours une cause derrière makamwana nyosu oto salaka. Tota la makambu ya zemi ya Nicki Minaj sika di pre. Soke za laki penda zemi obiso toza ko lobela. Nandenge ya normalo tomona kalibu mwasi apre nef mwana abota mi. Ndete Nicki deja abota. Me verite na ba realite ba revelasyon o Nicki Minaj ayeko ambriye batu. Ayeko pesa batu pena nini. Ayeko pesa batu lisese na nivou ya ba internet. Oyo e ambriye batu peyi mobimba. Afrika mobimba francophone. Parce que les gens n'ont pas eu le temps. Ya ko so sola. Ba révélation o ezala ki na kati ya mo grossesse ya Nicki Minaj. Grossesse ya Nicki Minaj, cela veut dire que elle a encaissé des coups. Et vimbi donc c'était déjà au niveau où elle n'avait plus une place pour encaisser des insultes, pour encaisser toute chose qui était malsaine à son endroit. Alors quand elle disait que j'ai une grossesse, mais à un moment elle doit faire quoi? Elle doit faire des affaires. Là, le moment où elle va faire les affaires, c'est ici le 6 et le 8 juillet. C'est le jour où elle va tout dévoiler à ko sanza makambu nyoso yango ndeska akobota akobimisa nyoso ezana libumu oyezana motema na akobimisa yango bozo comprendre ba révélation anati zemi na ye ezalaki ba problème etonda ki penza ye place nyoso mais ere komitango lobi azako bota azaki na zemi ba problème wana sika lobi na kozala isusu na position ya faiblesse te. C'est ça kobota. Azala ki na position ya faiblesse, elle ne signe synonyme ya bazemi position ya vulnérabilité wana. Lelo alobi plus jamais ça. Yango sike komi nini kobota na ye a komi libre plus position ya vulnérabilité, aboy position ya faiblesse. Yango boza komona abimi azola ki sa sika libumu na ye pla komi la ki sa parce ki ayebi ki asi a boti maka akomi deja libre makambo ya nini ya kokanga kanga net esclave esili akomi sika libre andimiko kende pe pa ya ji ya ba nini kuna ba tribunal ba samba le 6 na le 8 oyo bokoyoka makambu na ye bokoyoka ba verite oyo azalai kobomba bokoyoka ba mukumba nyoso azalaki nango era za ko bimisera za ko bota na le 6 na le 8 oyo boko sentir makambu mystère ya nini ya grossesse ya Nicki Minaj yango wana baoba koloba bakoloba mais oyo aza ko comprendre miso komona musika amona yango zemi na ye soki alobia kobota deka soki le ba deka pa mama ya ba deka ba mapasa
wana za ba problème, des problèmes o yazo mema. Aza ko mema ba des problèmes, yango déjà boyoki ba les 6 na les 8, ba problème eza ko ya ba des makambu. Aza na problème na ye moko na no personnel, et puis na problème ya bana na ye. Parce que problème na ye personnel eza ke, baza ko etoufe ye, baza ko etoufe liberté na ye, baza ko etoufe nini liberté d'expression de choix na ye, et pas ex mobali na ye. Problème mususu mobali na pambana na ye baza ko se sentir à l'aise te par rapport ya ya nini ya titre oyo papa na bango waza azo azana ngo baza ko se sentir neti bana penza ya papa na bango waleza ba problème mama nyoso oyo abota mama nyoso azala kana bana ako sentir azana droit ya ko protéger bana na ina position wana wana nyoso comme déjà ba problème ya mama ye moko ba problème na ye na ya bana na e comme déjà des problèmes donc azana zemi ba zemi na ezala ke ba problème oyo aza ko porter ya ko maltraiter ye pe ko maltraiter bana na ye des cas des problèmes ya ngwana sika era ko ya ko azo ko nini ko bota azo ya ko bota les 6 na le nini oyo na le 8 juillet azo ya ko bota bobongama bokoyoka ba bombe bokoyoka makamu nenge ko ya azo ya ko sosola ba vérité oyo binona no boyoka te yango na za ko inviter ye si ça ne tenait qu'à moi naze ko inviter ye aleka na télé aleka na ba télévision aloba makambo te ki aza ko s'expliquer asa la vie ya ko édiquer masse na makambo na vie na ye a passé e ko ki ko sali sabato parce que makambo aza ko leka na kati ezali kambo ya blague te. Encore bino moko boyebi ba papa na biso ya ki congolais ba papa ba botama na Congo ba koli na Congo bazolinga makamu nyoso esalema ondire na système ya dictature bango kande balobaka basalaka biso toyo kaka na bango kaka toyo kaka na biso bango kaka me na ndenge ya logique na monde ya lelo ba papa ya Congo ba il faut ba comprendre que ezana basi yo baza ko vivre culture congolaise et sous-souté ezana basi yo ba s'intégrer déjà na ba pronani ni na ba me ba culture misusu baza ko vivre selon culture mususu selon tradition mususu ezana banoyo babota mi place mususu bakoli kote mususu baza na nini baza na a contact a baza na communion na communauté na bisote na tradition na bisote le monde change le monde évolue to comme na système android alors faut comprendre que er mwana mwasho yo sika ya nikimengere za koloba makambu era za koloba makambu bande konangai to banda kososola azoloba makambu ngona ndenge ya blague soki muta bandiko ufana muta fani penda bia bandiko meditate si likambo ni kimenga za koloba de temps en temps ezako kende au-delà ya ba réflexion na biso ezo kende au-delà ba réflexion na biso surtout biso ba youtubeur oyo na ba youtubeuse totanga penda mingi te ezana ba oyo soki muta lobi ah azoyo kana ikaka a ezana ba oyo baza ko pousser réflexion na bango mwa musika so muta lobi b abi b oyo elingi ko loba boy na boy wanande systeme wanande za ko sala YouTube oyo ekene na makambu ezo sila te parce que bato bazana discernement nini esprit ya compréhension te bazo ko prendre makambu te esprit ya discernement ezate ezangi penza na communauté na biso surtout ya ba youtubeur na ba youtubeuse eloko ayoki amemyango kaka bongo sa ko réfléchir makambo ya zeme ya nikimenga bien que asala ka boy na boy ni falie moko ayebi réalité soki ayebi ke soki alobi ke ayebi ke zaki zemi te fali soki azana mayele ko pousser pe musika loba ah zemi o azo lobela eza zemi alikambo nini eza zemi ya ndenge nini zemi eza mukumba eza na makambu ebele na kusima kombo ya mukumba eza na makambu ebele alors bino batu oyo boza ko mema makambu mbilinga bozo mema makambu gauche à droite toze la sika makambu ekoya les 6 na les 8 otoza koyoka ya juillet
totala makambo ndenge okende parce que makambo oyo na lobaki nano ndeko ezoko beza kobanda parce que bakota na parke tokoya suna makambo ebele soki bakoti kaka parke tokoyoka lisusu baba nize koya ekobakisama lisusu alo mutaza muto aza na place ya kosisa makambo oyo azalaki na ta wana na ta moko boye lelo lisusu te ta wana ya kosisa makambo eselekaki lelo ekomi makambo soki oya beti ezongi boye o soki ya beti eke boye donc ekomi ku sirku pièce contre pièce mpona ngai na mokuse kaka ndenge ezalaka na ngaki kaka nasosola makambo oyo soki nalingi kodevelope yango mpe na ndenge mosusu na kodevelope kaka me na ta oyo zeme eza deja pembeni eza kobota eza kobota kala te bozela on est dans le bon bo continue toujours na makambo oza kosala bosabone on est dans le bon et à la prochaine.